Oyo eza question. Bon, nga napesaka ye mpo bamisia mosusu bakoma kandakanda, omaka siliki osika ndeni fani moto atuni yo. Bokobenga te, bobenga te, nalobi ye bobenga te, bokoma. Sabina File, bon, c'est bon. Wana fo natelema akiodo mpona mosala to ya boye. Pardon, tanga ozongela mpe classe, tozola yango après yango ya bokobi obenga te. Yebisa Bina File alanda bato balobelaka voix te. Musique eza chance mingi. Balobela voix, batikala na se. Eza lokola point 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 afinga Wera. Wera aleka ye na niveau ndenge moko na motu oyo azokumisa voix, akotikala kaka kokumisa voix. Les amis, n'appelez pas, hein. J'ai bien dit de ne pas appeler déjà. Ma question 25 oyo eza question te, eza bakumisi yo. Wana ezaka conseil. Wana conseil. Bokoma numéro na ngai ya 44 botina mingi eza pas Florent Kedo Massamba. Voilà, il ne faut pas appeler, les amis. Je sais que vous aimez tellement monsieur Hic, mais seulement aujourd'hui va répondre à 25 questions. Si ouais, bon, pas les mabanga d'abord, to poser la question. Sali Bina Filé, que penses-tu de ta relation avec Fally Ipupa? Quel avenir que tu vois tout près de lui? Ouais. Avenir eza ya Nzambe. Nzambe nde ayebi ndenge azomema biso. Ngai nayebi ke aza grand frère. Barelation na biso eza ya grand frère na petit frère, ndenge naka na barelation na bagrand frère mosusu, baFerre Gola, baHéritier Watanabe, baza ebele, bamignon Abraham, banono Fuji et les autres. Ok. Fifi Siwa, tunelanga Bina File, azalaka na bato, azalaka na bana misato, mais abwakaka kaka mibale, Ephraim na Miradie. Bo mosusu wana, pourquoi abwakaka ye te? Azala mwana ye te ou comment? Les amis, n'appelez pas, s'il vous plaît, faut répondre à la question. Nga naza Moluba ti Moluba, bomba bana te. So oyoki na nzembo na ngai ya morgue na ba Ofradi, ma fille, donc aza troisième na ngai. C'est normal mabangani ezala na mwa nsima ya bayaya, po Efraim na Meradi bango babotama ya liboso, bafalaki mwa age epusana nanu mpo akota na elenge ya mabanga. Donc j'ai trois enfants, deux filles, un garçon. Ok. Voilà. Bon, est-ce qu'on nde bosala boye, okoka otanga nyonso te? Franchement, boza mpe mikolo te, bosango ndeni nayeba so esika ozwa te. Wana question motika na 24 questions, omona nde esala, omona nde esala. Sikoyo bémission ebele botalama na bino so te, bokanisa botalama boye, invité moko afuta mbongo bien. Mais c'est X Merlin Kandolo. Ma question eza boye: bopesa petit Alpa mpe baoccasion ya oyemba. Mais félicitation na chorale nao, baza bacombattant. Oyo eza félicitation, eza question te. Onde bamise baosala bajeune na bango boye ero baosambela famille nanga mpe globa te. Baobenga ko batika babenga. Boye sikoyo tosala ndeni? Franchement, boye mpena bomona moni ya na oloba no nini na fosa yango. Suka na 31, batika babenga. Angola 849 po mpe azokota. Neti bato yango loko oyamba peut-être. Te, nakoyamba te, boye te. Abokoma lingala te, maye boloba ngo amoni abenga. Mais boye te, bandeko na nga, bosala mabeti babi 25 question, bobenga boye boye neti nga na baye na telefone nanga esala neti ndeni bokata. Siko bosala boye, nabi boye boye te, hein? Bo basenga ebele, obike naleki na baquestion, mais faut répondre lokwa tolaka ye bato boye. Franchement, papa Ige osandeni telefone nange yo panza pamba. Non, en fait okotya noka mode avion, totangi kaka ba odg koti. Ok, c'est bon. Moi idée. Ok. Nakoma nzembo na ba idée fort. Ok, merci. Natie mode avion. C'est que napesa yango to totemaka. Non, pas de problème, nde omona. Ok, merci. Bina File, nalingi nayeba mpona nini soki ofuta bamusicien na ifo kaka opublie na baréseaux sociaux? Donc dans 4 jours atofuta lisusu. Ezala sola mwa mwasi, ezala prête, omona susu. Soki wa mwa mobali, ezala prêt, omona. Bomoni siko batie mode avion mpo bapesi ya bino occasion, mais bodéborde. Soki tofutaka bamusicien na biso, eza kofuta kutu te, eza baprime baomérite. Nayembaka nga moko te, nabetaka guitare nga moko te. Eza mwa organisation oyo tolukaki, soki musicien abeti concert moko na Kini, azwa ata mwa 50 na $50 na ye, atia na poche. Donc soki moto ndenge aza boye, nde tola baconcert elandana landana boye, soki moto abeti ata mwa 8 concert, ase retrouve na 400 na ye. Chef d'orchestre mosusu azwaka $100 par concert. Si. So abeti mwa 8 concert wana 800. So toke libanda na mboka, ekomaka le double. Chef d'orchestre azwaka 200 par concert, bachanteur na biso, bamusicien na biso bazwaka 100 par concert. Ozomona, donc ya mabe te, eza makambo oyo mosusu biso tokutanaki nango te, mais toluki ezala quand même, eza organisation. Soki tolakisaka ngo na baréseaux sociaux, parce que biso bamusicien, surtout bacongolais, baleader congolais, toyaka critique ke tofutaka bamusicien te, tomelaka bamusicien. Yango tolinga tolakisa quand même grâce oyo Nzambe asala biso na bafanatique na biso, na baproducteur oyo babetisa biso, bayebake mbongo bapesaka ezalaka mpo na nga moko te, mpo nga nazalaka mo exigeant kota cachet, parce que ntango napesa bato bacachet, baba ah, kaka na kinya ozosenga 8000, ozosenga 5000. So nabimisele mikanda, acomprendre maintenant ke c'est normal osenga bambongo. Kote mosusu eza mpe koservir mpe exemple na baleader mosusu, bayeba peke nde totravaillaka na bandeko baya barobot te. So ata yo koleka bango, mais baza ata mwa à peu près. Voilà. Papa Ikvanda, tokende ngo mbango mbango. Merci beaucoup. Batia bino mode avion kaka boye mpona na dérangement, babi bokoma ba SMS. Maman Siwa, otika Maman Siwa, tout là, monsieur Ig, est-ce qu'un jour ils peuvent redémarrer le monde entre lui et Fabregas, genre réconciliation? C'est Christopher Koussila. Voilà la réponse pour toke mbango mbango. Réponse eza te na question wana. Vous n'allez pas redémarrer le monde comme Ranson et JB Mpiana? Il y a pas de réponse sur ça. Ouais. Ok, on passe. Oh, boye nalobi, ah, Gilles Okailo, je te salue. Nazosi mode avion boa teti, nakokaba ta teti te na vie. Bateti te. Yambi quand même bina felete. Temeleki ebele. Oyo mpeza RTGA. Te, mais biso mosusu mpe bato mosusu batalaka bango te. Bonjour Bina File, Bina File, mpo na nini arépondre te na makambo ya Ibrator? Mpo na nini oloba mambo, mpo nini olobi mambo ya Ibrator aya te? Na répondre te. Bina File, soki Ibrator moto ayembi, babi tuna Bina File soki Ibrator moto ayembisa ye na vie. Nazala musicien, nako répondre sikoyo na question wana. Nazala musicien na 1999, nabetaka na Vox Day. Napesi bape ya sonam na papa Tambo Etichi, eza orchestre moko nabeta musique ya Nzambe. Na 2000 ans namona dans studio Ndiaye nde ezalaka, nalata casque, nayemba na studio Ndiaye 2000 ans. Nazalaki na ba 14 ans, 13 ans, 14 ans, babilo mwa babongo. Tolongwe wana, nabeta na Kije Muzika na 2002, 2002, 2003, place nasalaka relation na ex président na nga ya Kije Muzika wana. Nayembaka ba 2002, 2003. Nabeta pa vie na ngai Tutu Kaluchi na 2006, ntango alongwe BCBG, asali orchestre. Tozalaka na ba Robinio, tozalaka na ba Diego Milito. Diego Milito auti kolongwa pa vie na biso Héritier, azalaki chef d'orchestre na biso. Tozalaki équipe de base wana de ya ngai. Nayembaka, tosala album na vie na biso Kaluji. Donc soki moto alobi makambo na ye na ndenge ye alingi olobela, ye kaka na Nzambe na ye, api monoko ya motu yo kodirige yango te. Moto so alobi, alingi aloba nde ye alingi, etali kaka ye, mais conscience ya motu ekosa motu te. Voilà. Ok, pourquoi donner le cadeau à tes parents, il faut le présenter à la télévision? Ah, nalandaki exemple ya pasteur Moïse Mbiye. Namona jour moko asomeli père na ye voiture, alakisi mpe alobi Nzambe asali grâce, lelo nasombela père voiture. Nde tolanda basala Nzambe te. Nga mpe ntango nasombeli père na biso, na bia natya quand même na page na nga mpona koencourage mpe. Oyebi lelo fifisi wana ndenge mabe te, oyebi musique na biso tellement haine ekomi trop, bato bakoma ntina niveau ya ofinga na baparent na biso mpona bamusique na biso. Olandi? Donc voilà, eya mo mpe so tosala mambo bien mpona baparent na biso, ya nango mabe te, mpo bato bayeba. Namona maître Gims, omona asali mare ne cadeau, namona Daju asali mare ne cadeau. Voilà, ya nango mabe te, sauf que bato oyo mosusu bana mesure kosala yango te, bango nde bakozwa mambo wana, batransforme yango na ndenge balingaka batransforme yango. Sinon, j'avais demandé 25 questions, j'en ai eu. Okotanga question te, mwa nombre ba SMS tokomi nango déjà ti sikoyo quand même. 330. Donc déjà to tolongoli 25, totikala na combien? Tokoka te, mpe chaîne ya bato après awa, fo bato basala bémission mosusu ezaka te lokola na eya droit nga fo nasala journée momba na RTG. Bato botala biso lelo, rediffusion na biso ezaka lundi na mardi. Mercredi boretrouve nga na Carrefour, vendredi boye na nga na Carrefour, vendredi, dimanche wana tozonga na gare centrale na nga. Nzembo no mo boye natali bien, aza na eloko ya Nzambe. Ok, nzembo. Bongala, bongala, bongo. Eza grâce. Mame. Nostra. Omonana na moto oyo azolinga yo bien. Eza grâce. Sige. Okutana na moto oyo azokomprendre yo. Eza grâce. Ige. Okutana na succès oyo ya bomwana boye. Eza grâce. Choisi. Choisi matata. Nakutani na yo mawe komi esengo. Choisi matata. Nakutani na yo mawe komi esengo. Sejaive selulu nanga. Egelanga andora bilome selon mon cœur. Naleli Miradi ma fille Ephraim. Naleli ya mai yaya nanga. Igal Elie mama Vero. Papa Simon Makanda mon papa. Igal Elie. Igal Elie Chanda Tsakala chauffeur patron. Nalalela masolo leka moto yaya. Ilamondo Pentete Ikole Wabi. Lajo Muzombo Muzombo Lajo. Igal Elie. Assistanta Iyeka. Papa Fidele Emumbembe. Igaleli Arsène Mbigi. Igaleli Jidi Bitolo na ngai. Mon général Silvano Kasongo mon papa. Papa Tumba Franck Bwamuna. Maître Kazi Kongo Indi. Yaza Pate Romani Mwene. Fifi Siwa Siwa Stone Elengi na Kobongo. Igaleli Leli Aigi. Igore Wabie Leke Moto. Jojo Mokila Bengelanga Niko Soigne. Johnny Ko chauffeur concert Mado Shekuze. Banaleli Fabrice Shongo na ngai. Benga Christo Pake naleli. Igaleli. Sainte Makedi la plus belle femme du monde yoka propre yoka choko Igaleli okutana na moto azolinga yo bien eza grâce. Voilà, ça c'est bien. Je profite de souhaiter bon dimanche. Bon dimanche à Kamse Schengen, à Zota, la Sigo Kam Schengen. Je te salue. Tanse shengene nanga Igaleli. Voilà, pas dans ma collection, bon dimanche à toi. Pada ba collection na biso Igaleli. Bon dimanche à Junior Yombo. Junior Eyombo na biso Igaleli. Bon dimanche à Harmonie Lema. Amoni lema na biso Igaleli. Bon dimanche à Hervé Katangala. Hervé Katangala na biso Igaleli. Bon dimanche à Patrick Mpata. Ya papi matalatala na biso Igaleli. Pardon, pardon, pardon. Ah. Patrick Pata Igaleli. Merci. Arnaud Kassala, bon dimanche. Ekoki eloko nini esilaka? Arnaud Kassala, c'est moi, nanga. Maman, moi aussi. Arnaud Kasala Yedro Penzaou Igaleli. Gilles Martin Asali. Pablo Kini na Luanda Igaleli. Joël Pembele Jidi Bitolo Igaleli. Bon, de cette sonne là. Écoute. Il y a Gilles Martin, Pabi, nga pe na leli. Ya Junior Kila Baxe Igaleli. Voilà, c'est bien. Papa Zéphirin Nyanga, mon papa. Igaleli. Doudou Mbissi, merci. Wesh. Ya Bijou Tobo, Joris Konka. Igaleli. Assistante, bengalanga Taylor le banquier. Igaleli. Voilà. Abemata, STMC. Igaleli. Yasuka, Mami Mikumwa, Francis Mouawa. Igaleli. Voilà, nous sommes. Atako babi misiki na nde ezaloba matanga yango. Nous sommes de cœur. Nous sommes de cœur avec notre frère Francis Yaoundé, l'un de caméraman de la RTJ Yaold, qui vient de perdre son papa. Voici le programme pour vous. Voilà, le mardi 2 août, il y aura veillée mortuaire à la résidence familiale sur l'avenue Kivu. Abetianga mpe na, pardon, na Comme la Ville et puis JM Boda abetianga baplace eza mo ebele, mo maîtrise nyonso te. En tout cas, Nzambe merci. Et puis merci na bana Grèce nde bayambaki ngai bien. Concert na ngai ya suka nabetaki yala na Grèce, namoni ba Oji na Grèce. En tout cas, c'était vraiment bien passé, voilà. Okendaki yo moto ene na bamusicien? Nakende nga moko. Ah, ok, namoni information mo na internet, donc bato bacomprenaki yango bien te. Nabi omema bamusicien na Poto. Non, en fait, ntango nakomaki na Grèce, eloko ya liboso nabaki nasala, nakende na bacamp, namona bandeko na biso oyo bazalaka na Grèce, comment presque bazovivre. E namonaki basi, mibali, bamaster, bapapa, bayaya. Tokutanaki na bango, oyo omela ezalaki, tomelaki, oyo akolia ezalaki, toliaki. E parmi bango naa na bato mpe nasolia na bango oyo bazalaki na mwa baproblème ya mwa moke mpo aluka akota Paris, akota Belgique, et voilà. Alors, parmi bato wana nyonso oyo bazalaki na baproblème wana, ezalaki na deux artistes oyo baaccompagnaki ngai na baconcert na ngai, artiste Jemba et puis Rodrigue. Et quand tobeti concert, tobetaki concert les samedi, le dimanche moi je devais rentrer na Paris. Basololi na ngai, osinga boss, en tout cas guitariste wana, artiste Jemba bi, nasali 6 ans na Grèce, nalukaka par tous les moyens nakota Paris, mais esimbaka te. L'autre est là, Rodrigue, abisinga, je fais 3 ans ici, nalukaka nakota, mais eyosimba toujours te. Toyebi te soki okoyede biso côté finance, et voilà. Bakoti déjà. Et puis nayebisa to bayebisinga bongo, nayebisi bango kam nde bosololi nanga boye, boyebaka tokenda bino Paris lelo. Ngai soki natie mbongo na makambo na nga, esimbaka kaka, parce que na mwana Nzambe, biso Nzambe asalelaka biso sans condition. Bazondima te, nasi bango tozokende. Tozalaki accompagné na ba Anelka, Bafosete, Badeo Mokolo, tozalaki na bango. Nasombeli bango babillet, tosali badémarche oyo tokoka kosala le même jour, tozwi na bango vol moko. Et puis ti omona bavideo, bazolela, basenga bamerci. En tout cas, eza bon souvenir ya carrière na nga, eza bon souvenir ya tournée na nga ke kolongola deux personnes na Grèce, kokotisa bango na Paris, parce que eza na bacondition ebele oyo bandeko na biso ebele mpe bazovivre à l'étranger. Toyebi te bato nyonso baza na Grèce baza bamalheureux te. Bamosusu bazwa mpe balare kuna, ebele mpe baza stable kuna. Nazalaki na vie na ngai James Charlie 007, deux fois te na biso Stone, na biso héros nde héros. Voilà, mais eza mpe na bandeko mosusu oyo bazogalere, mosusu mpe bazwi vie. Alors soki tokoki oaider, faut toaidaka quand même. À part wana, nasangisaki bajeune, bajeune lokwa ngai, na loué terrain moko wana, tobeti bale, tokaboli mpe ya kolia. En tout cas, ezalaki bien mpo na nga komona bandeko mosusu baa na bastress. Présence na ngai, naza ambassadeur d'abord ya Congo Uni, parti na biso. Napesi maître Kazi mbote, mon papa. Et faki nasala quand même ki ambassadeur wana, voilà. Ok, félicitations, hein, mpona bato bakoti Poto. Ce genre de idée, c'est mieux à féliciter, bravo. Et à quel âge déjà? 36 ans. 36 ans. Ouais. Mais exploit na yo ya kozosala yango, tu te vois na likolo nango, tozomonaka eza normal? Namona yango normal, parce que Nzambe nde azolinga eza bon. Oyo Nzambe apesi yo, okoki okitisa yango te. Opesaka Nzambe merci, parce que na âge oyo naa nango, na temps oyo mpe nasali na musique, ebele baleki nga na âge, baosala mpe mambolo wanga te. Ebele mpe baleki nga na carrière, babanda carrière liboso nanga. Ya mosusu bazwi mwa grâce oyo nga na nango te, ya kofandisa orchestre boye ya bamusicien bazala véhicule, ya kozala na banzembo oyo bato bayebi, kozala na mwa 4 5 nzembo oyo bato bayebi, kozala na mwa esika kolala, kozala na mwa bato bazodépendre mpe na yo. Voilà, kobeta mwa basali lokola basina Atlantique bongo na Ngola, ya basala minene oyo bagrand prêtre ebele ya mboka oyo toyebi ke babeta, kokende baAfrique du Sud na orchestre, boke bobeti na Victoire Théâtre, eza bagrande salle. Kolongwa awa, okoki kobeta na baUganda, eza bapays anglophone. Et puis bandemi kobenga bino bokende obeta, eza teke mpe mutu te, eza compagnie ya makambo ya badiamant, mambo ya baor, Kibali. Bato so batuni kaka koko na biso Werrason, nani Kibali? Ezaki kuna, so okei, ozonga na mwa wolo kuna, kaka oyemba ba bamama, tout ça. Nzambe merci. Kozala mpe na mwa banzembo, kosala baalbum yo moko sans producteur, sans kozala na motu moko boye alobaka ke mikolo boyokaka ye te. Eza kaka grâce ya Nzambe na bafanatique. Donc place oyo naza lelo, Nzambe azwa lokumu. Okendaka ambassade, obeti porte kaka, naa na besoin naka États-Unis, bapesi yo visa, okei, ozongi, oye, naa na mposa nakende Belgique, France, bapesi yo visa, okei, ozongi, et puis okomi kuna, ozosala mosala, ezomona déjà. Mpona information na yo, mpona information, troisième album nanga naosala ngo na Europe. Bana bandaki déjà baboulot nde nazongi boye. Bana mai tozocontinue kobosser, nga na komema bavoix na bango na babiloko bakobeta. Nazongi nango na Europe après 2 mois mpona kocontinue baboulot. Donc Nzambe merci mpona grâce oyo asali ngai. Ok, ça c'est bien. J'aimerais aujourd'hui tout ça, la émission moko na yamba tellement ebele, mais qualité na ngeza so na yambi invité na nga, différence ezala toujours na oto saki liboso na wa lelo. Lelo on dirait to zwa suma moya et puis c'est parmi mes meilleures interviews. Il y a une interview mon asana Fally, ça fait 5 ans. Je vous jure que babandela yango chaque semaine. Apparemment totuna baquestion nyonso, donc ekoma o Wenge bayokana te, bazongisi ono olinga émission yango eza lokola oyo tosala mpe na Héritier Watanabe. Lelo mpe tosala na émission moko ya bongo, tolobela makambo nyonso lelo. Est ce que okofongolela Gare Centrale motema no lelo? Déjà talaka depuis na ala na Europe na kale, mami nabengaki na bi koya na ngai, Gare Centrale eyamba ngai. Merci beaucoup. Ok, de félicitations à Gloria Massamba. Voilà, ça c'est bien. Résumé ya voyage na yo, séjour en Europe, eleki ndeni? Eleki bien. Nasali un mois na quelques jours. Eleki bien. Nabetaki na Lyon, nabeti na bamboka yango ezalaki mo ebele. Nabeti na Lille, nabeti na Rennes, wana baprovince. Puis merci na grand frère na nga Guiewa, mokonzi ya Grenoble. Tozalaki naye na Lyon. En tout cas ezalaki bien. Merci mpona bacadeau, merci mpona kei bien, baséjour ezalaki bien. Et merci na Nokolando Michuri mpona soutien, merci na Mirlene Michuri, merci na papa na ngai Prince Matundu, papa Prince Matundu, mon manager. Papa Prince Matundu, mon manager. Papa Prince Matundu, mon manager. Merci na Odile 5 étoiles, tonton Babachi, tena du titre, bazebele, Anel Kaba Fosset, Junior Senda, Yannick WhatsApp, Claude Detongo, vie privée, président Papi Mangunza, baza bato bazalaki na ngai. En tout cas Nzambe apambolama. Baséjour eleki bien. Yo ndo omoni nga, bomoni nde. Non, ezwi. Kitoko, ezwa déjà, econtinue. Non, ezwi mpe, c'est bon déjà. Ah, ok. Ok, que est-ce qu'on peut avoir quelques images de l'Europe déjà? Ok, tobeta to moke na réalisation, hein, que nazobukela biso baimage, tomona mosani tonton Hugue, papa Hugue asalelaki biso. Sinon le boss Yannick Chabani, je te salue, le patron de Lounge Vibe, hein, na français rabongo, na anglais à Vibe, but in French le patron de Vibe na Banda Chibango. Chaque 15 heures marche ezala wana, boye bosepeli, boye boenjoy. Lelo mpe tozala na to wana équipe nyonso ya monsieur Yannick Chabani. C'est trop classe l'endroit. Je profite de dire bon séjour à Dada Ousmane Aïla, je te salue. Harmonie Lema, la plus belle de cette génération. Bon week-end à vous. Avant de vous montrer les images, nous allons prendre une chanson. Ce sera une chanson de choix. Tu veux qu'on chante quelle chanson déjà? Tu es Madi Boni. Problème. Problème. À part problème. Chemin de la vie. Vraiment, chemin de la vie. Merci. Bonjour de la mort. Kotala te elongi nanga ndenge eza bosi, kokota na kati ya ntima nanga, omona ndenge naza kolela mpona binanga. Nabatama na famille oyo etonda nde bomengo, mateya ya baboti na boyaki nde koyoka. Lisolo ya kelasi epa nanga ezalaki makelele. Tala lelo so nanga. 25 ans après, baparent batiki mokili, naye komona baningo batangaki na pasi. Bakomi bacadre na bakompani ya minene, ngapi nanga se balabala. Yango wana likaya nakopesa yo ndeko, soki baparent baza na makoki, oprofite atanga ebele toya moke, yo nozwa mayele mpona avenir na yo. Basekaka mwana mobali te soki nanu akufi te, kasi bakoki mpe koseka yo soki omemi vi na buzuba. Tala lelo son na yo. Yeyeyeyeyeyeyeyeye, nga nateise koteya na mongongo na ngai ya mawa. Yesu amibakaki na kulusu te, kasi babakaki ye se mpo na vérité na ye. Yango nga nateise liteya na ngai, vérité na nga, maloba yango wana. Oyo aza na mato ya koyokayoka, oyo koboma mpe aboma. Alleluya, amen. Babotama mayele me na famille ya babola, bazwaka makoki ya kosilisa kelasi te. Basusu babotama na famille oyo etonga bomengo, baboyaki kotanga. Lelo tala ndasuka na bango, vie ekoma nde kulilolilolela. Yango wana ige yembi yoyoyo ige me batika Afrika, bakenda mikili ya poto mpona koluka. Soki mpe mayele eza te, eza mosala ya kuna. Otala mokumba tika na famille, baza kotalela yo, papa, mama, yaya, mao mokuma yo. Otala mokumba ya bana, baleki mpe bafamille bakozela yo. Yango wana yiga yembi na mongongo na ye, apesiseli teya. Yango wana yembi na mongongo na ngai ya mawa. Oza na matoi ya koyoka, yoka. Opesa na motema kondima, ndima lite. Yango wana, yango wana ige. Amen, amen, amen. Baoyo mpe bazwaki makoki ya kosilisa kelasi te, monene na mosala, losambo epai ya Nzambe. Na motoki nde okolia, na motoki nde okolia. Bato ya misala maboko, koyoka soni te. Ya pas de son métier yakenda sote gens. Ozala na mikili ya poto, makasi na ngai ya dro mpenza, mayele na mosala ya obokola yo ni Nzambe obokola beshikino Kristavi mpe akozela moko akozwa ata kale. Moyembi yacateme mayele na mosala, mosala nde ekomisa yo moto ya jete. Bike rouge, mayele na mosala wabi, mosala nde elongola yo makolo abiki. Ndoko ya mayele na mosala Fabiola, mosala nde epesa yo motu za fabi ndenge mafie. Mayele na mosala, mosala nde ekomisa yo na jipe mafie kumwa. Mayele na mosala, chef groupe, mosala nde epesa nde voiture na bomwana boye file nde. Mayele na mosala o, mosala nde ekomisa yo ya jeteme. Mayele na mosala yayana, mosala nde epesa yo motuka yaye. Mayele na mosala ike, mayele na mosala, mosala nde ekomisa yo fwama o ike igalelio ike yoyoyo ike musique. Appelez-moi Ndrangheta, Nostradamus est agré, gré gré, et tout à Kalibende. Les ados, les gagnants ne trichent pas. Oyembi, garçon de qualité. Parlons de votre rencontre avec Fally Ipupa. C'était comment? Bazala aigle, mais beso mona, hein? Si. Ala bina ne mo boye boye, mo ke, hein? Ouais. Ok, ngende. Na moto soko azwa lara, aza bongo te. Nga mpesa nakutani na bato mosusu, omonaka bamona ndenge na nga. Ouais, c'était comment? Non, ezalaki bien, ezalaki bien, ezalaki tokutani na vie, tosololi oyo tokosolola. Merci d'abord na vie na ngai Fally Ipupa mpona considération, mes enfants, mpona valeur, mpona respect, parce que aza moto wana boccupation ebele. Akoki na ye mpe kondima kotelema na ngai te ata une seconde tosolola. En tout cas, kokutana na ye. Kokuta nyonso kaka nde botelema ye wana to boyenda esika mosusu? Tokendaki baplace mosusu, tout ça et voilà. Eza privé. Ezalaki te lomo inga ezango mpe mamba bafoto te. So remarque bafoto wana, mona bafoto moko ete otambola, bato bauti odile, sikoyo baotambola na bango calmement. Tozatanga na featuring mona Fally. En tout cas, soki esalama, ezala bien mpona nga. Déjà eza projet bosololi na ye? Te, tosololi mambo ya featuring te, mais soki esalama mpe, eza bien mpona nga, parce que bavues wana baa bamiroir ya musique congolaise. Lelo soki oyembi na bavues ya bongo, eyaki baoteka. Talaka photo ya pamba tokangai na vie, tala nde esali. Je pense que esali nga bien et bato ebele mpe oyo mosusu bayebaki ngai mpe te. Na nsima vie na biso na bakisi ata mwa 3 4 personnes ka nde tokangai photo bongo. En tout cas, merci beaucoup na vie na ngai mpona bavaleur, mpona barespect, mpona baconsidération, voilà. Namoni esali polémique, Fally aposte yo te. Tu peux dire quoi par là? Fally aposte nga te. Fally asalela no mwana na ngai Ephraim vidéo ya anniversaire. Ça fait au moins 2 ans passé. Nabenga vie nanga Fally, no mwana na nga anniversaire alingaka asaleli. Même Fally wana, vie na biso, alekaka na TV, alobaka bien sur nga, eleki kutu koposte nga. Alobaka te lelo so towana bapetits oyo mpena baosala boulot bien, bina file, tout ça, rumba pire. Bato wana bazalaki wapi mpo bamona te? Et puis faut bayeba eloko moko: Fally artiste ya monene lokwa baartiste nyonso te, aa na manager, page na ye eza mpe contrôlé. Akotia eloko ka te na ntango bino bokanisaka efo atya nyonso. Azodépendre mpe na badate na ye, na bacalendrier na ye, na makambo nde waka esala. Eza bato baza mwa mayele mpe mingi te, bape na bamanager mpe te, bamission babongo. Même nga nde naza bo lobi nala te fort, mais manager esinga koposta yango te. Oyo bilamba oyo emérite pene événement moko boye mosusu ezalaka bongo. Fally aza n'importe qui te mpo nyonso akutana nango atiaka. Ata atyango lelo te, peut-être elobi to lobi wana aotyango, peut-être mpe ya boya ya kotya. Atala no ampleur ya petit na ye, atala nanu petit yango, atya nanu, natala nanu place vi azali acomprendre ke ah, petit mpe ana ampleur na ye. Donc nde ezana ezalaki lokola Paris Saint Germain na Mazembe. Donc so obeti Paris Foot, obimi millionnaire. Donc so obeti deux équipes wana, obeti Fally na bina file, millionnaire, ogagné. Donc merci na vie nanga Fally. Vie nanga Fally asalela ngai bavideo ya anniversaire. Merci, ça, s'il te plaît. Asalanga bavideo ya anniversaire: "Hey, bina file, joyeux anniversaire à toi, c'est ton vieux Aigle." Bamonaki te, bamona oyo importe eza kopesanga quelques minutes wana kaka na tema na ye, nasola na ye. Aa quelqu'un de très occupé. Oyo etikali bato bakoloba nde bakoloba. Je pense que moto nyonso oyo akutana na Fally, musicien surtout ya babiso ya bagénération na biso, oyo akutana na Fally, ata Fally aposte ete kaka kokutana nde wana, ayebeli oyo esala ye. Donc basupporte kaka korate gu oyo nga na oyoka wana, ouais. Apiaki baconseil mpe. Wana ya makambo na biso, tosololaki, voilà. Ah, ok, ça c'est bien. Parlons de l'arrestation de Ferre Gola. Mais artiste musicien, ça te fait comment? Tabimisi album na kitoko e mbala moko aza na occasion osalela yango promotion te. Bon, biso olobaka na circonstance nyonso tokomisaka Nzambe. Biso bachrétien, eza circonstance oyo ekomi, Nzambe ayebi mpo nini apermettre yango. Wana important, ata vie na biso Ferre asali promotion ya album, azwi ntango ya promotion ya album oyo te, adi aFerre Gola koleka bato mosusu basala bapromotion lelo. Ebele basala bapromo fort, bape na cachot te, bape na hôpital te, mais omonaka. Tu parles de quoi? Esala bongo. Esa ndeni? Yo yebi. Onga nayebi nini? En fait, nakomprena te, ezalaka kaka nayebaka, nayebaka nini, Nzambe? Homme de musique. Uta musique, naza nani meke muna nayebi mamaso. Ndenge esala, comprend? Donc voilà, non, pardon, donc toke. En fait, yo soko otumbola bato oka, tu te sens très à l'aise dans cette peau. Nalobi boye, ve na biso Ferre Gola aa na banzembo nga nalinga nayoka bango nyonso basangana, malgré ve na biso baya ebele, malgré ve na biso aa na cachot. Mais toyoka yango quand même. Aza déjà Ferre Gola, aza déjà star amene na mboka na biso. Losambo ezali makambo yango ekende bien et Nzambe asunga, abima libanda, atikalaka Ferre Gola. Yango mo ntango nabandaki émission, nabandaki nano kopesa ye bagrosse force. Voilà. Donc ça, c'est bien. Bon dimanche à Junior Yombo, bon séjour à Kinshasa. Sonia Ndinga Master Moto. Bon dimanche. So aza déjà marque. Soki déjà Nzambe aza na yo, okozala te mozala. Nga azalaki tete, nazalaki na nga na baparis na nga kuna, me nayoka na mosika kuna, naomona problème ezikisi mboka, a nayoko eyindisi mboka. Voilà. Milongola so il faut compter biso 5 album oyo ebeta 5 génération, tout okonte banani? Bon, baartiste ebele mpe babimisi. 5 kaka, 5 kaka. Nokota oloba 5 yango. Oyo babimisaki, oyo babimisi pendant 2 3 ans, classement binafile mwa yo. Bon, bango ezobeta, bakongolais bayebi bango moko, bakolo nango bayebi place baza. Nali te natanga. Oyo, non, mais ngai na poso otanga. Yango nabi nali te natanga oyo. Donc nde balongoli oka, yo oza na kasi te wana, okoki osala liste yango so te? Te, donc okoka te, parce que un, tout d'abord, ngai naza donneur ya leçon te ya musique congolaise. Oyebi bato boyambaka, bafandaka, baprêtre ya musique na biso, bango bapesaka bato baleçon, bango bayebi tout, bango baclassaka na bagrand chanteur, na baalbum ya bien, na baclip ya bien, na bason ya bien. Biso lokwa tosala ya mabe, toata na moko ya malamu tosala te. Moye mpe tojuge ya bato oyo basala bien eya te. Donc jour tokóma kosala bien wana, tokomaka meme kobaki: ah, ye mpe asala bien, ye mpe asala bien, ye kuna asala mabe. Biso tokomi nano na po wana te. Mais bato oyebi wana, oyo batangisaka bato musique, oyo bayebi, oyo bamayela musique, bango baofanda, otuna no bango baloba, bango baumela te. Mais ngai nayebi kaka ke artiste moko ta kokota studio mpo asala fausse note, mpo asala hors gamme, mpo ayemba mabe, uto mpo asala son mabe, uto asala clip ya mabe. Mais oyo etikali ezalaka mambo ya Nzambe. C'est pas sorcier, des gens qui c'est pas sorcier. Te. Po aniyoka te, yo oyoka musique nyonso. Nauti Poto. Oti Poto, poto ezalaki te? Nazalaki très occupé. Ebimaki avoki Poto? Déjà awa, avant nakende, nale na bavoyage ebele ebele, tozalaki na batourne na biso awa, toke basoyo, baboma, tusa. Nde naza boye lelo, kolongwa na nga awa, naoki obeta na ex Alliance franco congolaise, donc na centre culturel, bana Matete, bana Lemba, donc bana Mwamba Ntiango, tokutana wana à partir ya 18 heures, boyakoyoka musique ya Bina File, garçon de qualité. Kolongwa na ngai wana na ba 4 heures, nazozwa mama moko nzela ya Angola. Toza invité na fête nationale ya province moko Noki na bangolais. Nde bainvité biso, nde bainvité biso la fois passée, nde bainvité biso la fois passée na gouvernement angolais na Soyo. Sikoyo fête nationale ya Noki, nga moko nayoki liboso nayoka kombongo, eza province moko na Angola, bana fête na bango lobi. Wana ka c'est pas sorcier, opesi nga baprogramme. Bapesi na mpenza nde na makambo ebele ya nga mpe ya oloba. Omoni, na mpenza na makambo ebele ya nga ya oloba. Je pense que bato baotala nga, Cynthia Putu aotala nga, joyeux anniversaire na papa na ngai, papa Sam Wambi, mama na nga Ono Lambi mpe aotala nga. Bala na posa bayeba quand même baévolution ya mwana na bango, bagrâce oyo Nzambe asala. Omoni biso, Nzambe asala biso sans condition. Donc déjà ntango nayaki, otambola makolo ngulu. Déjà ntango nayaki. Babi otambola makolo ngulu, condition déjà. Non, mais pour répondre après, ozokata baquestion ebele. C'est pas sorcier, opesi, tala programme, album frère na yo, ye moto asalaki yo koma musicien. Donc naobeta na Noki. Déjà ntango na ye nayaki le 26, le 29, mama tokenda obeta na mboko totini Kasangulu, tokenda obeta na Kasangulu. Voilà, lobi mpe faki tobeta concert na Karibu, mais tobetaki susu te, tobetaki susu te. Je pense que tochange yango date, tosolola na monsieur le producteur ve na biso Positif, toyebi nde nini tokotya date mosusu po toévolue na concert na biso wana. Nana baconcert ondire mo ebele, jeudi talaka nakomi ntina niveau obeta concert jeudi. Donc jeudi ya semaine oyo tookota, naza na kermesse le 4, jeudi ya le 4, naza na kermesse na jeudi wana. Na jeudi wana na concert, vendredi na concert naobeta na Matonge le 5, naobeta na Matonge na derrière maison communale ya na village Bopeto ya Patrick Moulele. Et puis le samedi encore, le samedi na opema, et puis le dimanche le 7. Le 7 naobeta na comprendre kaka nde nazwa baprogramme eleki mo ebele. Le 7 na Hollywood Plaza, otaki Kimwenza gare. So tolongwe wana, ntango na kozonga, topemi mwa 2 jours. Le 9 ou le 10, tozwi vol mpo na Lubumbashi. Tobeta le 12, le 13, le 14, Lubumbashi, Likasi et puis Kolwezi. Puis merci na le boss de boss, Robinet monétaire, Stone Mukendi le millionnaire. Tozalaki na ye lobi na ba Trésor Putu ya Gaga, ezalaki danger, mambo bongo ekomelaka biso. Et puis babon séjour au pays na Mohamed Moleka, aza déjà na kati ya mboka. Donc toza baprogramme ebele ebele mpona bato bayebaki afaki tobeta Showbase le 20 ya mois prochain. Topusi yango mpona le 24 septembre, parce que faki nazwa temps ya kopréparer yango, vu que baconcert ezokota, baconcert ezolandana landana, namoni ke tokoperturber baspectacle na biso, yango topusaki yango. Donc voilà, merci. À quand featuring Ibrator et Bina Filé? Un featuring professionnel. Son producteur aye. Bon, eza mwa mpasi parce que na kala ntango Producteur aye atie bon. Yango naza expliquer, na kala tozalaka orchestre moko na la bon chanteur, mais lelo depuis tozalaka so orchestre moko te. Nga nakoma faux chanteur, bango bakoma bagrand chanteur. Donc nanemi te grand chanteur na faux chanteur bakoyemba, esimba te, mpo ye andosalaka bien, nga na ndosalaka mabe, studio yango eumela. Donc voilà. Ostra. Toujours. Ah, mon Dieu, je vais dire quelque chose. J'ai grandi, hein, pasteur Patrick Mpata. Pasteur Patrick Mpata, Nzete Penama, je vous salue, mon pasteur. Je salue Joël Pembele, Toubi Tango Fort, napesi mbote. Tropenza, Unoko Bana, napesi mbote. Batalatala maleke ebele, nayeba te.